Botena bandeko nyonso partout esika ezomeli bino ngai wa bino Marie Laure Mwaka animatrice na bino ya mission Vérité Shot. Lelo toza le 1er février 2018 nzamba salinga na yo grâce to komi na moko na lelo to bosana te ko pesa nzambe wana merci. Alors bandeko na ngai vidéo moko ezo circuler na Facebook, na WhatsApp, partout na internet vraiment ndeko na biso mobali azozo azizi na yazo kota na monoko ya mwana. Bandeko na ngana lela ki nzamba omona ngama ya miso tangaki. Comment on a quand moins noté on a moins dans la vidéo au moins là que ces actes bande qu'on a moins noyé mouqué dans un monde à cause en a bas 7, 8, 9 ou bien 10 ans pas plus papa mukolo boy quand on a mis pende na ezo funda kaka papa mukolo boy azo zizi na zizi ango pe lemba ezo tele maté azo forcer ango pour azo kote ango na monoka moins na pona e tele ma après na kasa banda musala comment on a quand des azo mo azo coach azizi na munoka mwana déjà fongola mwana kala donc achimola ka mwana mwana pe déjà mesana ko sise zizi ya papa oyo pona ndenge mwana azo sala ba geste na loboko c'est comme si mwana a mesana déjà mwana azo mona lokwa ndeti mobali na e donc azo tindi ka mwana mutu mwana azo loboko a mobali ango alongoli ango et puis azo sala na ba geste so ba geste na bandai ko sala ni donc bref ningo la sake donc mwana deja mesana na ko sala ngo papa sala ke ngo na makasi mwana mobalo a mesani sa mwana muke oyo ko sise zizi ko chimola e alors bande ko na ngai mwana muke boy video oyo ko te ya biso na nini bande ko na nga o nyoso tu botali video o te ya biso makasi naka sa po ko mana niveau oyo il faut la mama pesa ki peut-être confiance na papa bien papa moboko li atayela e mwana ou bien mama sala ka mama kenda ka musala akenda ka classe biso ba parent kotika bana na moto yo yebite na mobali ozwi sika obi motema ya mobali tende ko na ngai confiance te otika bana na ona mobali olingani sika ata mobali ngo sali bambula de konanga fo sala ka très attention bande konanga image on de konanga été ya vraiment biso mon ba mission sauté bima na communauté até komeli oté de konanga sala ka lokwa ndeti komelo misu ba mona ba ko seka ba parents zo ba mama zo ba to wela ko finga peut-être ba parents to ba ko finga peut-être mama oya boko aboti mwana oyo de konanga yo peut-être ko seka mais komeli oté e koma na famille na yo ou bien koma na kati ya foyer na yo vraiment de konanga mwana ya yo propre ya mukie tata mukolo abanda ko chimole na age ya se akota ka izizi na munoko biso mo kutu ba mikolo pona ko tia izizi na munoko to ko karate bande kwa base belé ko sisi izizi mobali ba ko karate po mibale musuba linga razize ko ta tina gorge ba mama musuba ko karate mais ce ko mwana mukie ko mona leki na yo ou bien ko mona mwana yo boti mobali na yo azo koti sa mwana no zizi na munoko azo fongola mwana no makola koti se zizi na vagin de konanga paso e ko sala na mutema alors pona makamba bo e ya tende konanga s'il vous plaît confiance tende konanga mwasi confiance te mobalo lingi sika ko kuto na bana confiance te ata mobala ngwa kraka yo ata lembo la kona anis ata na no sokoli to sali une semaine no sokoli te meya lembo la kayo vagin asombe la ko nyonso asombe la bo mengo apesa yo nyonso ndeko na ngai attention na bana ba papa bele bazali kutu bana na bango propre ba viola ka bango ba chimola ka bana na bango propre ba nana aja mukie omona e mususu na aja 5 ans papa andi deja ko chimola mwana na aja 5 ans ti mwana komi na aja 18 ans mwana pa ko yebisa mama te akenda kaka na bilengi wana masola boye bele bima na communauté nde konanga ete yangai nayo en tout cas message on de konanga ifongola penza matoi e komi na couple na te mais sala se komi si nde konanga e komi po ifongola yo misu e fongola yo matoi nde konanga to stirvia ka bala na biso ba telephone na bango ba telephone o e komi kilikili bana nyoso balingi bazala ka na telephone mona 50 telephone nde konanga il faut ko iba mona na zo sala ni na telephone peut-être tellement déjà ba film mitakala nde konanga mama na nganga no to koyeba te oki kutika mwana na we pa camarade nde konanga il faut iba camarade wana mobali ne azaka ndenge ni oki tika jeune fille ne pa camarade no mobali ya camarade na yo nde konanga peta koma kota mwana misapi okoyeba te bana misupi mutema makasi jamais koyebisa parent jamais alandika ka bilengi wana miso mwana na suka bwe mwana azwi zemi apeli soleil ko bima na communauté alors nde konango sana bana na ndaku ya mikolo bia mikie fongola miso s'il vous plaît ata papa propre azo sa ba jena bana na yo mama telemena yango na ndaku
kokipe bolingo te pa mama na ngai po eko eko tika la caché na mutema na oli bela libela papa lala bana na yo pe atie zemi ata papa ke na prison na pesi iveti pandu mbote mama na biso ko maratro na Facebook li solo na ona na bete yango te mobali na opida apete bete aleka deja na émission vérité choc li solo na rolandela en temps no ya na Europe to sola vraiment non zo tant penza ko sola na yo akomara tro na Facebook bande ko beba ka sama kama ko mariza lokuta abenga ngai mbale bele de ko na biso Yvette na pesi yombote. Alors message na zaki na ngwa ko lekisa yango bande ko na ngai o nyon soza parent vidéo o ezo circuler na WhatsApp de ko na ngai ete yanga na yo s'il vous plaît vraiment to fongola miso bande ko na ngai Yvette matériaux durables Florence Bandu emene ya Ousmane Basile Fetu Babi Makumbi Didier Lengi Iget Kamanzi Patricia Kolokei Papi James le plafond de Genève Mobala Mwindo Angolo Orgazi Manhattan Emanza le grand prêtre na Montréal Sœur Louise Ndona Pasteur Coutino ba gros bisous na madame Nayo bande konyos tout Rose Mimosa bande konyos bolanda remission vérité choc merci pour la fidélité na bino bao na tangi ba komote bolimbi siwete biawete humanitaire sœur justicia sœur Jenny justicia ba mina nganyo surtout ya Facebook zoom ya mabiala ya bato cheval sans tache pati bofondo orgazi manatan Antonio Mbungu sponsor émission vérité choc maman Julie Beauté à Genève motema ya bato ya David alors voilà message très important na communauté bande konangai bye bye.